amoureux de Jésus, à tous les peuples de Dieu de partout dans le monde entier. Bisika nyonso ezwami biso tika nzambe na bomo Yesu Masia Nazareth apambola biso asala biso molamu. C'est bien moi votre frère évangéliste Igor Pongingoma depuis Irlande, précisément en Sligo, et je ne peux pas commencer ce petit service sans pourtant remercier l'homme de Dieu, le pasteur Prosper Kassongo Olive, pour la marque de confiance, papa. Merci, et ainsi qu'à tous les membres du bureau des amoureux de Jésus. Bien-aimé, Tokotanga Jean chapitre 11, verset 39, Totangi na kombo na Yesu. Jésus dit ôtez la pierre. Marthe, la sœur du mort, lui dit, Seigneur, il sent déjà, il y a 4 jours, il est là. 40. Jésus lui dit, n'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Zamba banzambe zamba bikamwa totiki momo na maboko na yo zala nzambe na biso du début jusqu'à la fin. Molio mo santu ndaka mabiso limbisa mabe ya moko na pokwa lelo na kombo na Yesu. Amen. Bien-aimé, nalingaki to partager pendant quelques minutes et puis to kota na lo sambo likolo ya il sent déjà. Il sent déjà. Bien-aimé, Marthe azoyebisa Yesu parce que Yesu azalaki déjà la nouvelle que Lazare mutolingaka mingi azobela soto banyango na ebandeli na Jean 11:1. Yesu azalaki kokende quelque part. Bible ezoloba ete Jésus ayoki nouvelle mais ayaki te. Yesu aye koya après 4 jours moto akufi, non seulement akufi a poli. Et Bible ezoloba Yesu aye batu la sœur de la mort batu akomi koloba que Yesu Masia Nazareth soko zalaki awa ndende kolanga lingaka kufa te ezala batu ebele lelo bazoloba soki nzambe azalaki na ngai, soki Yesu Masia akotaki likambo na ngai, soki nzambe oyo solo azalaka nde nga problemo, nde ngai badifficulté ekomeli ngai te, nde ngai nazosuka boye te, ya nazoyebisa yo nzambe na bomoi azalaka jamais na retard. Nazoyebisa mutu moko wamoni kopola etondi na vi na ye, wamoni kopola efandi lokola libokie na bomoi na ye. Ayaya naoyebiso na poko lelo, il y a un Jésus, le Dieu des amoureux de Jésus est là pour ton problème, est là pour ton cas, parce qu'Azanzambe y a un cas impossible. Azanzambe oyo impossible comme ça rend possible. En Bible Zoloba, lorsque Jésus a poussani, Marthe ne kwa mwei, azoyebisa Yesu, Yesu ayebise botie wapi, Yesu azotuna na problème na yo, na difficulté na yo, batie vi na yo wapi, mais peut-être le weka musanga, batu bazoloba, ke nzambo kokosala te, ke makambo ko simba te na vi na yo, batu la sœur de la mort dit, il y sent déjà. Kopoleza. Kopoleza. C'est qu'il y a l'impossibilité. C'est-à-dire impossible. Il y a Lazare zonga na bomo. Il y a un moutumo pendant que na loba. Impossible na likamunaye. Impossible moi je solution ezate. Il y a papa na yebisayo na pokwa lelo. Il y a un Jésus-Christ de Nazareth. Aïe na pokwa lelo, le Dieu des amoureux de Jésus. Aïe juste pour nous changer l'histoire na yo. Aïe juste pour nous longola. Kolongola passe na vie na yo. Mais loko esepelisanga nzambo senga na yo. Olongola libanga. Olongola ko incrédulité na vie na yo. Jésus dit ôtez la pierre. Il y a longola incrédulité wana.
Ce que Yeshua qui lobby, ce qui m'a ramené simbaté, non présentant Jésus pour la pourquoi les l'homme. L'autre non c'est ayo, il y a l'homme la libanga, l'homme l'incrédulité, yon di makaka. Ah, nazo yebi samouré de Jésus pour azo yoka. Na pourquoi les l'homme que Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Pour ton cas, mon Jésus n'échouera jamais. Pour ton cas, mon Jésus est capable de tout faire, sauf d'échouer. Marchamani sorozalaki ande Lazare akufaki. Nazo yebi sope mutozo loba bongo. Kenga likambo nanga oyo. Esenaka ba million ya nazo yebi soke Yesu est capable. C'est lui le médecin par excellence. C'est lui le docteur Jésus. Yesu abi longo libanga. Ya longo la libanga. Pourquoi c'est longo la libanga? Parce que la Bible est sur le bête que rien n'est impossible à celui qui croit en Dieu. Luc chapitre 1 verset 37. Rien n'est impossible à celui qui croit en Dieu. Bien aimé, pourquoi le lot, zamba ma possibilité à Yébishio, que n'étais-je pas dit, ah, na sepeli na eloko Yesu aloba, na Marthe, la sœur de la mort, azo yebise, n'étais-je pas dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Est-ce que mutumoko azondima, na pourquoi le lot, il y a deux zondima, on a lobo kwa zam, et si que soit mingana yo, loba kaka na zondima, ah, mutu azondima, bandako manifester kondima na yo, na koloba amen na zondima ya yesike zominga na yo tellement que nzambe oyo ya bomo Yesu Masia Nazareth na bomo ya naeka ko sisite kondima na yo na yeka ko booster kondima na yo esike zomi yo na yebi que il sent déjà na yebi que ko poleza mais na yebi il y a un Jésus, il y a un Dieu, il s'appelle la résurrection et la vie est capable de faire un miracle na vie na yo et si que swami non senga lo kaka bando tombo la Yesu Masia bien mais tombo la Yesu si que swami yo Bible zoloba na Jean 8:28 quand vous aurez élevé le Fils de l'homme vous connaîtrez ce que je suis bien mais quand vous bino ko tombo la mwana moto nebo yeba nani aza ya bando tombo la Yesu tombo la Yesu na pokwa lelo bandako tombo la Yesu na vie na yo na situation na yo tombo la Yesu na limota na yo na vie na yo ya tombo la Yesu na bomo na yo esika ko pola desali bandako tombo la Yesu tombo la Yesu tombo la Yesu tombo la Yesu tango zo tombo malazara vie na zo sekwa tango zo tombo ma changer maison changer bandako tombo la Yesu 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 tozo tombo la yo mokonza bakonzi na tombo lio na poko lelo olobi tango bino moko tombo la mwana moto ndebo yeba nani nazali papa na tombo lio na poko lelo tombo mana via mutu moko azobondela tombo mana bomo ya bamouré de Jésus nyonso ya be nyonso bazoluka yo ya be nyonso bazolela esika kopole zwami esika impossible ezali yana tombo lio nazo tombo dans tous les quatre coins du monde, dans tous les planètes, dans Jésus, il y a tomboma Yesu Masia, dans tous les continents, Yesu tomboma Yesu Masia, Seigneur, dans toutes les planètes, il y a na kombona Yesu, il y a tomboma Yesu Masia, Zamba bomo et tomboma, le Dieu des amoureux de Jésus, le Dieu capable, na tombolo na pokwa lelo na tombolo na pokwa lelo esika Yesu Masia mutu moko azondi masikoyo zambe tomboma zambe tomboma zambe tomboma zambe tomboma zambe tomboma na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu zambe na
bomo na tomboli yo, na tomboli yo, na tomboli yo, na bomo ya ba mourir de Jésus nyonso, na bomo ya ba nyonso bazolanda biso, na pokwa lelo bazolanda biso, bazoluka yo, bazolela kopoleza na fina bango na tomboli yo Jésus. Na tomboli yo Jésus yolobi tango bino bokotombola mwana moto nde bokoyeba nani naza Yesu toyebi oza guérisseur toyebi oza Jehova Rapha Jehova Jireh ya tombwama na kombo na Yesu Christ wa Nazareth na kombo na Yesu Masia au nom puissant de Jésus. Bien aimé ozoyebisa siko Nzambe na pokwa lelo ke Nzambe ya bomo ya yokelo mawa. Donc na la Bible batu nyonso Nzamba sala ba bolamu Bible solobeta yokela ki bango mawa. Il y la compassion. Bible solobeta il partait des liens sans liens. Il le faisait du bien. Yebisa le faisait du bien. Ayokelo mawa. Yebisa yokele mawa. Pasalo bolam. Et si que zwami banda ko bondela. Yebisa na mwana Nzambe la vie na yo. Pese na Nzamba salo bolam. To bondeli na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Nzamba bomo Nzamba bikamwa. Na pokwa lelo Yesu Masia. Papa sala mutu moko bolamu. Papa yokela mutu moko mawa. Mama moko papa moko. Mutu moko azobondela. Amoureux de Jésus moko azobondela. Partout dans le monde entier. Ben nyonso bandimela comme Seigneur peut sauveur. Et sika kopoleza. Na vie abana na yo. Na sengi mawa na yo. Na sengi mawa na yo. Nzamba bomo Nzamba bikamwa. Yokela peuple na yo mawa. Yokela peuple na yo mawa. Mawana yeza la partage ya bana na yo. Mawana yeza la partage ya ben nyonso bazoluko. Na butwa lelo. Nzamba bishima. Yokela bango mawa. Yokela bango mawa. Maweza la partage na bango. Papa sala bango faveur. Na kombo na Yesu Kristo Nazareth. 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 Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu Masia. Bien aimé, Yesu Azoloba. Mais t'ai-je pas dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Bien aimé, si tu polane ezali ndima, que le maladie Jehova Jireh, Jehova Rapha zali. Na ba problème Jehova Jireh zali. Bien aimé, banda siko koyebisa Nzambe. Que olingi omona nkembo na ye. Nkembo na ye na problème ezotungisa yo. Olingi omona nkembo Nzambe na likambo ezozangisa kimia. Okepa ba médecin. Mbongo esili yo. Lokola la femme à la perte de sang. Yebisa Nzambe namona nkembo na pokwa lelo. Namona nkembo na libala nanga. Namona nkembo na bala nanga. Ozobokela. Mukazo comprendre azobokela. Yaya bondela la pokwa lelo. Mama bondela. Ozobondela le mana ligina mona nkembo. Bondela senga nkembo Nzambe. Yaya tolingi tomona nkembo na butwa lelo. Ba mourir de Jésus moko bazobondela. Ben nyonso bazobondela. Dans notre canal AJC International TV. Nzambe bamona nkembo. Bamona nkembo. Be bazoluka yo. Na butwa lelo. Yesu Masia Nazareth. Bamona nkembo. Bamona nkembo. Nkembo na yo ezala partage na bango. Nkembo na yo Yesu Masia nkolo na bango. Ba vivre nkembo na yo. Ba vivre nkembo na yo. Ba vivre nkembo na yo. Na kombo na Yesu Masia. Zambe ba vivre ba palper Jésus. Ba palper gloire na yo. Na butwa lelo. Ba palper gloire na yo. Na butwa lelo. Ba palper gloire na yo. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Ba mona kembo. Ba mona kembo. Ba mona kembo. Papa moko mona kembo. Mama moko mona kembo. Elenge moko. Mutu moko azobondela. Na pokwa lelo Yesu. Amona gloire na yo Yesu Masia. Na fina ye.
na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia. Zambe amona nkembo na kombo na Yesu, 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 na kombo na Yesu. Tomona nkembo, tomona nkembo, tomona nkembo, tomona nkembo, tomona nkembo. Na poko lelo mutu moko azondi mamona nkembo, mutu moko azondi mamona nkembo. Que la gloire de Dieu, que la gloire de Yoshua Mashiach et la partage ya mutu nyonso mobali mwasi azolanda na poko lelo. Que la gloire de Dieu, que les miracles soient son partage au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe bamona loboko Seigneur, loboko na yo Nzambe et de la partage ya moko na moko au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Ya bamona nkembo na yo na poko lelo, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Na kombo na Yesu Masia. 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 Zambe kembo na poko lelo. Que la gloire de Dieu soit le partage de tout un chacun de nous au nom de Jésus. Alléluia. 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 Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu Masia. Bien aimé, mutu moko azala posa komona nkembo Nzambe. Esike swami yo, fongola maboko. Loba Nzambe na mona nkembo. Na bonde la pona yo. Ke na blosambo lelo, na poko lelo, Nzamba salon grâce. Nzamba mona yo. Pe problème na yo ezwa solution. Parce que le sambo malgré zambe kuse mais zambe alola azan zambe olo boko neza mokusete simaka fongola maboko ozala problème na maladie simma na motema na yo na yebete zambe oyo akosa te azan zambe o sala ba miracle na vie na yo to bondeli na kombo na Yesu Masia. Zamba lola zamba bikamwa. Tout ce que vous demanderez à mon nom, je le ferai afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Seigneur, maintenant, Père de gloire, Père, sois glorifié dans le Fils au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Moutounion soit dans la Zam, ou un problème chongolo. Zambe a solution au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Père, tu es le même meilleur aujourd'hui éternellement. Tu es le Dieu des miracles. Tu as dit à mon nom, vous chasserez les démons. Maintenant, je chasse, Père de gloire, tout esprit de l'impossibilité, tout esprit de la pourriture. Yaya, na via peuple na yo, na kombo na Yesu kama bisaka. Yaya nyonso wezaki ko asijeti na yo. Wezaki ko bloquer bango. Wezaki ko lelisa bango. Oh, même si ma binga na sukaki, Seigneur na kombo na Yesu Masia. Na ko présenter produit na produit à Yesu Masia Nazareth. Wezali Yesu Masia Nazareth. Wezali produit l'équipe a produit nyonso. Banda mokile banda. Ezaka kombo à Yesu Masia. Liboso kombo na yo. Na yebi problème wana. Kopola wana. Ezali ko fukama. Sikawa. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Lazare moko sekwa. Lazare moko bima na tombe. Bartime moko mona. Na kombo na Yesu Masia. Solution pesama. Na ben nyonso bazoluka yo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Que les miracles, tu as dit les miracles accompagneront ceux qui auront crié à mon nom. Seigneur, laisse que les miracles accompagnent quelqu'un. Laisse que les miracles, Père de gloire, soient partagés à Motomo Kwazolananga. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Ne bisonyonso. Tolobi, merci Seigneur Jésus. Merci Père de gloire. Parce qu'à Sali à Mingi. Merci Seigneur. Nanion sous Sali. Et moi je crois qu'il y a quelque chose. Et salami nabomo ya motomoko ou atiaki ko limane en œuvre parce que Jésus a zoloba qui longwa libanga qui n'étais-je pas dit si tu crois
tu verras la gloire de Dieu. Nzambe apambola biso, asala biso bolamu to passé poko lamu. Nzambe wana bomba pa batela, makiane za la ceinture ya sécurité. Ya ben nyonso o babonela na biso longo na kombo na Yesu. Bien-aimé, partagez et loko na kosenga biso to s'abonner massivement na chaîne na biso ya AJC International TV. Yesu Masia kozanga te kopambola biso. Bye.